Hello, bonjour. Bonjour, bonjour. Mbote mingi na binanye, sito pe bonga mama Eliane. Tu na pesi bino ba mbote, ba ebwe. Ba ma vim, pi mongo wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino mandeko nanga. Est-ce que boza ma lamu na pesi bino mbote mingi? J'espère que bolamu ki bien. Nga wabino mama Eliane, tout ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Na libota kimi ezali. Bino pe kote la bino dingi ni. Ni bo komela nga ba commentaire. Nga la bino tokuta nga mimi. Ba commentaire, bo komela nga. Ne ba ke bande ko nanga ba e bangai ba e balinga ka mama ele ani tu baza pe mala mosala nga toujours plaisir parce que na ke na toujours kota na ba commentaire po bino deja tambo se botali bo moni ke mama ni toza na e bien apo ki le tama loko la mama Denise malgré na okata suki me tama bwa kami ka loko mama Denise tseke di bo moni J'espère que vous avez bien bandé. Nous avons besoin de toujours que les solos et bota kaka les solos musus. Merci beaucoup parce que vous êtes belé, vous disposez tant na bino pour na kotala ngai, to pe pour na koyoka ngai. Merci na ba o ba binga nga, merci na ba o ba encourager ngai, et ça l'a vraiment plaisir. Merci ming na pe simbote ming na ba mama biso Château Rouge, le bien na Château Rouge, ba mama mama ni to boni to linga ko ming yo za bien ngai oh. Ya solo na o ngai malgré ma tumbo na ba bi. Moko ta binga ko na linga ko tango tumbo la ngai sala ngai bien, tango tumbo la ngai na e sala ngai bien makasi na linga vraiment ndinga matumbo la neza ngai bien ndinga la sepe la vraiment ko tala so zo tumbo la so ko tumbo te ngai bité mama te la tumbo te bo ndene ngai bité ko lobana ka muta matumbo li na français bien so ba taquin a bien mama te ngai linga la ko bongo ba bisou bele na mama na ngai moko mama na tuka mikolo so ba ndipise ka ba bisou mama o landa kinga na magasin mama abiso na landinga mama na yebi mama ni tu bonjour mama me mama wana aza mama abi mungu ngolo baka ata mutaza na aja mama lesi ndombele yozaka deuxième mama abi na ngina kota libula metro na talinga abi tete mwasi na linga ke mingi ifola la nene ke pesa ala ninga tina magaza elle était tellement ému mama mama mi se tambule na miso tina kamati na yambi mama isela nga mo pe plaisir ngabi ya solo abi mama mwana nga ndenge na linga kayo mama ni toko okonde mate busko nde na moni obwe na leka ninga biteza ye ifona zonga penza ifona zonga na simba moni ba vita ba busanga batuge yesu asekwa asekwa pite kana ta bapota waneske za penza ye wana logo sa bila mama bisa sko selenge sengo makasi komona ba mama boye ko ba bato bazo temoigner bo lingo tango za ba moyi boeza ka bien parce que et l'autre bateau est bâclé tout le monde tout comme toi tout comme Ninga et ça repasse mon robot mais tant que bateau a zoté témoigner amour na bango envers yo vis-à-vis na yo qui est au linga kayo au linga makambo salaka et ça la haka bien et encourage à repousser toujours courage tant que c'est le comme obtenu dans au salaboy 10 personnes bako talanga 8 personnes bako sepela 2 bako sepela c'est parce que on ne peut pas plaire à tout le monde Yesu merci à tout le monde en Zambie na ça moi oyo pour na big service na masumu mais manu surtout balinga qui était Jésus, bani se balinga qui était. Nous étions mobeso. Moi, biso ba o ban zeta roka roka oy. Biso ban zeta roka roka. Bon moté. De gros bisous na wana bina na surtout les sœurs de famille du camp. Marie Paul Lumbu la fille Nick, la fille Nick. Marie Paul Lumbu, Marie Paul Chimpanzé, la fille Nick, je te fais de gros bisous. Mami chérie, kamata ba oy ba bisous ya ngwana bo kamata ba bisous na bina vraiment ba bisous na bina ngwana. Mon corps n'a pas bien la fraîche, non, l'a été. Ma gros bisous, na yo. Maman, maman, et maman Alia, Alidor, maman Aliane, la maman de Didi Stone Nike. Je te fais de gros, gros bisous. Moi, on a besoin de faire ça sur le coup, mon beau caca, Didi Stone Nike, Kendeka, Aliboso. Parce que, non, tout le monde a défilé, on est à Kanga. Voici la fierté des Africains, la fierté du Congo. Didi Stone Nike, je te fais de gros, gros bisous. Voilà, mannequin, on a besoin de faire un mannequin. Il y a 500 mannequins, on a beauté, on a intelligence, surtout. Didi Stone Vanda. Zalaka aona keli boso mwana. Malolo malolo, malolo Lorian, je te fais de gros gros bisous. Embrasser les mamans. So solo na mama. Le bané deuxième en famille Sanine a salué ba bisous. Ni comme tous sur les abos bandé. Va comprendre et ça va bien. Tant on a appelé ça bandé comme beauté. Pour ça on a appelé simbo tété. Va bandé se quoi réclamer. Maman il y a ni tout. Mikolo se passe simbo tété. Et maman il y a ni tout. Mikolo. Makambo ko bwake zala te ko bwake zala rambote. Et maman il y a ni tout. Mikolo pe simbo tété. Maman bandé ko na ngai. Na yebite. L'homme n'a jamais été satisfait. Tant qu'on bande le bain, eh n'a pas ce gros gros bisou na ngai. Na oh ka e maman il y a ni tout. Ba mbote ngope bele bo ope sa te bande ko na ngai. Mukilio te. Le ko tolinga to yebite. Te ba ile to tolinga te. Ko bande ko pisa ba tumbote.
basiliki. O pesa mbote te, botuni, pona nino bwa kite, pona nyo seli bote. Bwaka bata wa problem. Matiti l'angolaise, la fille de ma mère, je te fais des gros gros bisous. Hier, mettez dans la bata papa Edo Diawa, kana, kama ta waye ya mwana. Papa Edo ba bisous ne kana ba mbunzu. Umbali ya mtu wase ki bisous kana mbunzu. Likam nengi to sole le sapo ye. Na kasi botala ki bine ni sotu, emisyon mwana se la ki bine lobi, on alaba ki seme ki oya kenda kutungisa nini. Oya kenda kutungisa, mwa sa ndekone na magazan, lelo asumbisa oka oka, lobi asumbisa mai, lobi kuna zumi sili, lobi kuna zumi nganza, alinga wako futa, di. Ake oshina yena desa yorona ye, ma problema ma futa awa, alinga futa di. Yango, mama lepsa, mama ni tu pardon. Loba kaka yoka, hayoka kaka mama ni tu, ta mususu yosale soni, po aya rasuko tungisa nga ite. Ok. Toke suko na likambu ya matongi. Moko pa binga, psinga mama ilia ni tu ngayi, na ikina nga bien, na baseme ki nanga. Me, moninga moko mutakenda kucha sungi sungi. Epa baseme ki nanga. Lelo o soko mana problem. Naba semeki, eza po na nga naluka problem te. Eza po na muninga mutakenda kucha sungi sungi epa ya basemeki. Sikoyo, nga tunabwe. Eske bo subo mwona muta azotonga mutuka ka ye moko? Mutuka ye mwona azotonga? No. Jame muta tonga ye moko. Batu batonga kaa batu mibali. Kotonga za randinge ni. Eza la ke moko ye na lisolo. Mama tika beto lisobi mame liyane. Tala. Mwa mele nda kati suki. Zolo ne komisu mulayo. Mwene angote. Kuma bundi na yesu yeba kisami. Musupa cheko mate. Si mwete. Webiki eha yata apiriki. Mabundi ya ona mwona angu penza te ya. Mwibiki nga kati suki. Mabundi ni penza na mwona angu. Zolo neza penza mulayeko. Yende akane zolo mwona biente. Elo kola ya mundele. Siko kotonga za randinge wana. Eloko siku eza mabebo makamboka eza la kanini bandeko. Bola nda bie. Eloko bo makamboka eza ke. Mutu oya banda matongi. Oke iko tonga mutu. Esika moko boe. Tango kotonga. Elengi ako tonga eza la ka ale flesha lena flesha ritu. Moka buwaki mususu ayambi. Moka buwaki mususu ayambi kotonga eza kabongo. Jame kotonga eza la ke. Mutu azo tonga muninga. Yo vandika ozo kate jabe kotonga ya kelengi. Soki o azo tonga, o azo zungu, so azo tonga wane kenda abia. Paske soki mutu azo tonga mutu mususu. Soki moko azo lobate, mutu akataka lero batu kama banga, azo reponde te boeta mususu sene azo enregistre nga. Umona sali akati matongi. Matongi ekatani. Alors, mutu azaka soki akei epa ya moninga baki kotonga. Ye wande sikuwa memaka sango. Tango ako yo kama lobande kumususu oya lobi. Ake na mo, mamo yebite, mama tika. Basasyon de ko sasati. Mama tika. Tala kutu semeki no, alobi boy. Tala kutu semeki no, alobi boy. Basemeki bakamata bakangela semeki na mawakana na mutema. Me, mutu oya kenda kwa yebisa mawa makambu. Basalakana ye bien. Basalakana ye tre tre bien. Oya kenda kwa yebisa mawa ke semeki atonga kibino. No. Batu batonga tuzu batu mi bale. Alors, si quoi, qu'est-ce qui s'est passé? Nde kwa na mwa salbi mama, na vani tamu la yena ba semeki tolo bana asote. Si quoi, kolo bana nabi sote wana, na yebi teke, mutu wa cheko tonga na kati, batu mi bale ba cheko tonga. Apar kamaradi, na kuzin, ya ba semeki na ngayi. Kuzin ya ba semeki, alongo kana makambu ya kata libota na bango, aka kwa yebi sanga, basemeki no wana bakuzini esika ya balela. Basemeki no kutu tika. Mwese semeki no mwasi wana. Tala yekuta zakabwa, zakabwa, zakabwa. Omoni semeki no mbali wana. Omoni yepone libane kufa. Tala pona buwe. Ayeko tonga bana tata mwasi na ye epa ya semeki na bango. Siko tonga zo tonga. Semeki pasani. Semeki pasi mwa malo basani. Haba kisit. Bongo ya kako dende dende. Nga chaka tali soko mnene. Buli mbisa nata na bebi. Acha kaka sima na ya mnene wana. Nzo anda zaka bongo. Libala na yangu zaka nde bongo. Mama uyo ye biti zaka nde bongo. Siko kuzini oyo. Alongo na makamu onde batonga kiba ngombi balina semeki. Ye mwako kuzini ayeko tonga bana tata mwasi na ye. Epa ya mwasi na bango. Akamati kaka o semeki alobaki. Amemi. Kuna boyebi frema. Mwasa ya ya. Bota kuta lobi bwa lobi bwa lobi bwe. Bango po leba mitu na mitu na ki.
Mais ma camo ça ma camo nous sommes la famille. Hier ça mon sika to bali. To ou mène pour te na kati anda kuna na libala. Akoye ba ma camo na biso. Les linges sales na biso. Akoye ba on dengene. Ba se poser ba question te. Dengene zara toujours. Quand des zara liboso. Ne babake. Zoba liboso mais le ciment. Quand des zara toujours liboso. Réflexion. Topé raisonnement et après. Moutou sota baya kakoye bise ki omouni ba tongi yo. Omouni ba tonga ki omouni ba se. Et l'on kwa li boso ya keza la kakanda. Après ce moutou avande a réfléchir. Abi ah. Et l'on kwa mou zande boye zande boye za boye. Mais mouni sotou a réfléchir sa ka. Avant. Moutou sota baya kakoye bise kakye. Moutou sota ako s'emporte kaka. Alors li kamo dem sebi no yizande ngenine. Nde kwa mwasi oyo. Se me ki na ye. Oh yo kene ko cha poto poto na baseme ki mususu. Bazaba na tata mosina bana noko. Makambo ibimi na kati ya libota. Ba yebisi omoni yo. Oza mosi moko mabe. Biso to sepela kana sute pona nini? Tala ku totonga, otonga ya ki ngande. Tala ku totonga, otonga leki ki ngande. Tala ku totonga leki boy. Tala ku tosala boy, oloba boy, oloba boy. Yebi ah. Na loba boy, na loba boy. Ya solo même mutu nini ah yebisi bino kenga na loba boy o to ko loba te biso to ko loba na biso te to ko loba na biso te tengi ba problème na famille te to ko loba na biso te ba zun cousine na bango ba bombi ba zuka camarade hein ba bimisi na liboso bon yo bite bon camarade no intel wana yo solo la makam no solo makam bo solo kana yo yebi ango te ya bio camarade na intel makam na solo la kana te oui to baninga baninga to tonga ka Neza ya solo bakamadi oui to tonga ka. Ça c'est vrai pona otonga to tonga kana biso na ndimi to tonga ki mais ngala lingina ye ba troisième personne o ya ye bisibino makambo ya kata famille na bino o ya ye bisibino mamuli kana famille na bino wana ndinga za posa ya kuyeba ba komo tourner tout au pour du po ba zo tourner tourner ah moi c'est le bala bitana biso bino vérité bitin ngala tonga bino na mona noko na bino o aza pese meki na nga Na tonga bino na ye nga makambo leka na famille na bino to leka na libota na bino banda bokola ndenge bokola na kacha ndako bakuza bakuzini nga nazalaka nga nazakite nde ko na bino moko aye pananga aye ko tonga bino pananga ko tonga pe bonga batumi bale tangu ya tongi to sengisi maloba ya lobi nga pe na tele mabe obino bosala kanga nga pe na lobi ah nga pe vis-à-vis nga tane ba se comportera tane nga bazalaka boy abimisi linga ba bulungu na miso ya famille ti nyoso tututu abimisi nga na kolina binote na bota mina binote na zaka mwasi obobali na kolina binote na bota mina binote siko makamona nyoso nga nga ba onde ngene kuzini na bino muta yibisi nga makambo nga ipe na buzoba na nga na tongi bino na kamarade na nga Oyeza normal ba camarade batongaka bino pende boza a otonga ate tant bo beta cela mon absence na eza otonga te na tongi bino na camarade na ngeza ya solo mais camarade na ngala buzoba na ye aye ko ye bisa bino sokwa ko bisa bino posa nini bo yininga ka melibale kufite bo yininga mais ce libale kufi bale kufite malgré bo yininga melibale kufite libale zali mais bo kamati sikoyo Nde kona bino moko kuzi na bino Oya ye bisika makambo ya famille bobombi na sima mukongo bozuka kamarade na nga bochina liboso ce n'est pas normal les logiques tin nga skona bisibino ba vérité nyonso na obino bo makambo na bisibino te tala bisanga pona yo bo tala pona yo lobabo tala pona yo pona mama na bino tala ninge aloba siko boloba na ko kamarade na nga ko ebisa bino na o kuzi na bino aloba wapeza plus grave nga na ndimi ke na tonga ki bino na camarade nanga mais moto ayelinga makambo famille na bino za cousine na bino bozomona ele ko musuba to bazaka ke eh ba cousine ba cousine na bayoka na kate bana tata mosala banoko bayoka na kate bande ko bayoka na kate pona nini pona ba makambo aboye bitonga tonga bino boza bandeko wa bote mina tata mosi wa bote mina noko wa bote mina mama kulutu wa bote mina mama leki pourquoi boko banda kozwa matongi yoke ndepa mosa ndeko na mosi ya ndeko na bino kote kuna oke ndeko tonga otongi otongi ozi o ya lobi o memi oke kozo msa wapi na kata libota sans pourtant oye bisa banke non avant ya loba boye bota la ngana sinye like makamba fami ya ngwana ipa ya kuloba ya ngwana lisolo o ndeko o ya mwasi akenda watu msa semeki tangu na beti li solo o ndeko o wa benga pisinga mamele ya neto
tala makamonga ba semeki nga nazo problème na ba propre semeki na pona cousine na bango muta ya kuyibisa nga makam na bango ya libota ba saila nga likita ba yinanga me mikolonde za boto vandela ki makambu skamaradi na nga pele susu na buzoba na ye akamata ki kotonga nga ye epo ba semeki bino ba kamarade semeki ya kamarade na yo aza semeki na yo te semeki ya kamarade na yo aza kamarade na yo te ata kamarade na yo ala ki so semeki na ye yo ko sala pire na semeki wana te wana za bondoki eza bondoki ko bozuka kapenza ki eza bondoki yo ko so semeki ya muninga okomise kamarade na yo eza la kate yuko za semeki ya muningo bandiko betele ba masolo ya kamarade na yo na ya solo na ya lukuta ya bondoki za mabe ya bondoki eza na mwa mwosi moko atonga semeki na makasi epa atonga kamarade na epa ba semeki na ye atonga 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 me mukolo semeki na ye amona kasu mwona mwasi wana bango mi bala ensemble abi mwa mwosa yinisinga mokili mabeni oso ya loba po na kamarade na ye nzoka ba continuer ko le ba continuer komela eh mokili mabe na okiposa ko sanza na yini mokili o liko ba nene liko ba kamarade ba kamarade abonde to zoboya oza kamarade na moto sukana ni kamarade kamarade moninga pa za kamarade na yote maka mo bisenga sasa ngisa me ba kamarade eza mabe so moninga la kiso kamarade na ye waza kamarade na zana distance na mbote mbote kamarade moninga za kamarade na yote bo ba ninga mingi bazala ko la kise kamarade a baluke lo akomi pie kamarade atiki na yo sima yo moto la kisa ke moto na yo azoni so sima ya komi pire na moto wana ko tonge ko takate ko tonge ko tsa ndo sane ba bandiko tonga yo ensemble maka mabongo ndeto zo bwana ko yote kamarade na yote aza yote jamais koko komisa semeki ya kamarade na yo ako makamarade na yo obandi ko tonga kamarade pa ba semeki na yete eza malamu te makambo bonde to zo boya na communauté bandeko eza bien te bino bandeko yo mwana tata mwasi na mwana noko boza bandeko bwa makila moko yo koko zo rate makambo fami okay pa mwasi okay pa mwasa ndeko na bino ke kotonga tala boye tango ko kinda kunale bayini mwasa ndeko nzoka yo moko obimisi makambo a fami okay ko loba e pa mwasa ndeko ibike ba basemeke ba bunda na kana baonka basemeke za ara pito pale lelo esimbi lobi esimbite lelo bobongisi lobi ba bebani ki semeke za rabon parce que za libala dans les libala ya le haut et le bas yo mwasa makambo libota okay ko lobango libanda après sus o ba lobi kuna okozungsa osali nini pito pale makamba bongo ndeza bien tena communauté makambu toza kuboya penza nde yango wana ce qui moi ça ça kata ndako libana na ye ata bazo potana basemeki na ye ba potana na bango kaka bako yokana na bango ka ki semeki za singa ka ya singa ka matembele nde ba bisi nga famille kata na te ki semeki eza ndenge wana na kanisi ona ngana bisabino lelo yango wana basemeki opeza na mutungi soki na tumisa kabasa bandeko na bango botika kutungisa basa bandeko na bino eza bien te yeba ketango utungisa mosa ndeko na moyi tango luka ba problem na buta okanga sizo ha yo ko vanda kuna na mobile no kozana o bien yesi ko ya koza ubanda ko traumatiser ye tango mobile ko bisa chana na bote oyebite le kino alobai na ngabwe oyebite yana alobaki na ngabwe azuma kamona parce que nyoso to ya mabe o semeki osalaka ezozo ngala ndeko na yo mwasi kanda na bandozo saka pande kona yo kaka eloko soko ba semeki bobosa na yango wana tango zo tumisa mwasa ndi kono kanda wana ata yo a répondre yo te ako bando sik sa mpa fa ndi kona bino soko ndi kona bino bando sila kimia bo bino bo tumisa mwasi na moyi ye na butuba kengele makolo ye kolia ba pimele kolia ye ko sa bo pona nini ki semeki makamba bungo za malamu te bible lobi luka kimia na mutu nyoso toi ba ko luka kimia surtout ba semeki ya bana basi ya bana mibale ya batukutu bazaka na mwape benki baso kutu semeke mwa mwabale otungisa lobaka kaza jengi penzane baka penza zo baki zengi paske mwa mwabale otungisa mwa sandiko na ote soku mwa mwabale otungisa mwa sandiko na amoke yoza lobala te po soki yope ubala wana mwa sandako jamu kukotungisa mwa sandiko no pono otungisa mwa sandiko no yebake oya yope enzu bako tungisa ye tango uzi mwa sandiko no bwake leo soyi yebake yope oya yo enzu bako bwake lepe kaka soyi bana mibale ba tumisa basa bandiko na baba ba lash parce que mon mbale maele jamais ko tumisa mwasa ndiko ne poyi paza na mwasi ako mi lobelati ndina ko tumisa mwasa ndiko na nga boy nga pele ba ko tumisa mwasi na nga muta maele fa réfléchir bona ko suki sa ukosa ki camarade na seme ki camarade na ote jamais ezo boma mukili makasi camarade ya moninga za camarade na yote
na vie faut ba ko tchaka ba limite wa za camarade ya moto oh tika ba camarade na bango yo poza camarade ya moto ba limite ezalaka ba sangisa sangisa wana ndelo kaka nini ba problème ba lakisi yo moto ke moni entel kaka yo moto o bandu ke ndo tonga moto pa moto ba lakisa kyo oh ya lakisa ki bino bo tchena mupanzi bino bo komi ba pire mamba bonde to bwana communauté namba bungu eza malamu te tozo teleme na makasi tozo bo yango et voilà. On a dit que nous avons besoin de continuer à faire des choses. Nous avons besoin de toujours que l'émission soit en train de faire des choses. Nous avons besoin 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 de faire des choses. Mutuna mutu yana ba relation mutuza précieuse eh ba relation na fona protéger ngona ko kotsa troisième personne en relation ou te ce qui est normal et loko ba linga ba protéger ka yango même ça bino toujours monsieur na fona ko bipsa te même pona ko bungsa que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu anubariki tatanza mkalusa kumuna nzamba nibeshe mbana betu mosu fait de gros bisous, bonne journée, bye bye.